bandeko dangai na tosalaki tournée ko utakin ko koma na Nord Kivu to utakin na Nord Kivu tokendeki na mboka ya Masisi na village natal nangai na Nyabiondo esika batu bazolo ba o rebellion me kuna kimia ezali pe totondi nzambe pona mokonzi ya mboka na biso kolongola bila keli mabe ya banguna ya mboka batu ya libanda oba zale ko bwakela bana mboka ba oba zale ko bondela mboka ko bondela mboka ba oba zale ko benga oba rebel oba ba mai mai asokoli bana na ye ba bengi bango ba zalendo kuna kimia eza ya kitoko pe ba otosa bokonzi bazo sala elongo na mapinga na biso nzambe apambo la mokonzi ya mboka apambo la pe mboka na biso ko uta Nyabiondo ko uta Masisi to zonga ki na Nord Kivu na Goma to kende ki te pe na Bukavu na Sud Kivu to zala ki na message moko ya Romain 13 toute autorité vient de Dieu opposition ezala ka kindoki opposition e pa ya mindele ezala ka te bakosa kande ba Afrique nzambe nde ala kisi biso secret wana na Amerique bazana opposition te bazana ba républicain pe na ba na ba démocrate soki monguna beti mboka bango nyoso basanganaka bake ko bundisa monguna na France bango ne bazo kosa ba pesa biso développement na mboka na bango na munoko na bango e pa na bango baza na ba na gauche pe na droite opposition te soki bitumba ye soki monguna atake mboka bango nyoso basanganaka gauche na droite basala ke longo po basala msala. Mais awa na Afrique ben kokosa biso toza la opposition opposition za kimbanda banda kumisa kambanda te opposition ya Congo eza opposition ya lokuta puisque za nde ko bunda soki mokonzi ya sali musala olie ba sepela pona bolamu ya mboka babundisa akwea bango baswa kiti donc opposition ya Congo eza pona mabumu na bango nde tina lingi na ibisa na ye kaka to yaki pona ibisa bana est bakota na buzoba wana te ba rebelio esila bitumba esila soki balingi esila verset za simple awa na 1 Timothée chapitre 2 bible lobi si vous voulez mener une vie paisible tranquille priez pour toute la nation to bosa na tribalisme yo muluba pona mukongo mukongo pona mungala mungala pona mswahili biso nyozo to sangana l'union fait la force banguna mboka baibi yango de balinga kabaka bola biso. Mais surtout, priez pour le roi et les autorités. Priez pour le président de la République et les autorités. Non, ça, la campagne a moutouté. Mais ça, l'iloba nanzam. Totikaba, opposition à Kindoki. Totonga mboka. Toza la sima ya mokonzi ya mboka. Toza la sima ya gouvernement. Totonga mboka na biso. On est à la ki message, on est à ki nan. Campagne à Lola. Campagne à Nzambe ya moutouté. Pomboka na biso. Et tombouama. Et kende liboso. Nzambe a pambola bino. Amen.